Na programme ya 100 jours ya mokonzi ya mboka tomonaki banzela misusu esalamaki pe etongamaki kasi awa na wuti kalamba mbuji oyo elongwe province ya Kasai ti na Kasai Central eza vraiment impraticable ba chauffeur oyo basala kanzela wana bazolela pe bazonyo kama makasi makambo ya gouvernement zo kipenzela oyo te tozo futa $300 ya péage mais tozo sala un mois na nzela sako koma kananga tozana deux péages tozo futa tozana ba péage tozo futa mais gouvernement razo sala le côté oyo eza bisika au lieu de kozwa péage azui ata mazout bazui banje batindi bazo kunda banzela oyo ezolesa Kasai biso ba chauffeur tozana passe tozo sala effort pona effort personnel pour n'appeler ça Kasai. En tout cas, ils ont foutu un baisse qui valait $1000 pour le Makananga, Kalambouji. Arrête de tout, ils ont foutu $1500. Bah, Chinois, bah, Zonga. Baba ne reçoit $100, on va pas le faire en Zela. Et bah, Zela, il en Zela. Les moutons, les moules, les moules, les moules, Chinois, Zonga, bah, on l'a vu sur Ami Ibi, Bazawana. Tosengi Kaka, na gouvernement provincial, na national. Ministère, il y a ITPR, bah, mekan, un peu, pour revoir Zela, Oyo. Po yangonde ezo permettre ba déplacement ya population pe ya ba marchandise ebele tolobi tiboko yoka oyone magazine bana kinya propre.